na Sénat toyoki pe tomoni wana bakomi kotika oyo babengi ba candidature tomoni wana bakaboli ba poste nde na ba province ba ancienne province Kivu Holding donc Kivu Yakala le Grand Kivu bakamati centre bakamati Grand Équateur ba Pessi Pessi ya solo Sénat ezalaka émanation ya ma province kasi Sénat ezalaka pu constituer na ba force politique Tomi Tuni pour la nini basali considération ba force politique ité et comme de likambo ya ba province ya mibale soki ba considérer ba force politique et lingi koloba ba kota la kuna na kati ba nani bazali oyo tobengaka na représentativité ba groupe parlementaire nini ya makasi ezali kuna wana ba force politique kasi kokamwa na Sénat et comme lokola institution ya ba indépendant ba indépendant ba lekimingi bato oyo bakendaki kosomba somba poste wana ya Sénat okomona moto mosusu aza na parti politique te tope azali ye moko na liste ya parti politique na ye comme sénateur bango wana baza kotia mobulu na Sénat union sacrée kolanda maemalobamaki ne bandela consultation esengaki kosalema na ba force réellement représentative ba force politique et sociale réellement représentative na kati na Sénat ba force représentative réellement ezalité ezali ebelete okomona mingi bazali wana ezali bato bakoma wana po bakendeki koluka yango na banzela ebele pasi na motema eye komona na mingi na poste ya deuxième vice-président bapesi yango na Grand Équateur mais na Grand Équateur lingomba oyo ezali na basénateur ebele kombo na yango MLC ya mibale okomona ete ebele wana na kati na Sénat bazalaki kobatama mpo bazwa pétition bamema pétition oyo elongolaki Tambwe Mwamba babatami bamononi te candidat oyo ya MLC ezali sénateur Valentin Guerengo mutu oyo asimbaki atelemaki na compte ya Union Sacrée mpo bakoka komema pétition Tambwe Mwamba akpeya nakoya komona wana bakandidat basusu basatu kulutu na biso José Ndundo tata oyo Sanguma ndeko mosusu wana Jean de Dieu Moleka Équateur mais okomona ba province misusu ba grande ancienne province bayokani batiki moto bamoni ke te oyo amérité talokoa na Grand Kivu bamoni ke non Modeste bayati abundaki mingi mpona makambo ya Union Sacrée totikela ye esalemi ekei nde nakosenga na bandeko ya Équateur totikaka bosambulu oyo ezali soni omiso mabato soni toyokaka mpe soni baekotorien ya kala bazalaka bongo te biso basusu kulutu na biso José Ndundo ndeko na biso Sanguma ndeko na biso Jean de Dieu Moleka toyoka soni tolakisa obosu ba mokili ke biso mpe Équateur toye bato ndeko Guerengo moto abundaki mpona likambo oyo ya Union Sacrée kuna na Sénat biso basusu basatu tobendana totika ye akende ye azali soki toyaki bato bosembo epai na biso na bangala azala leki azala mwana
ce qui a telemaki toko bengaye elombe bisto ko simbaye toko memaye boende bokokai kosala ce qui lobby bosala kite lelo bo retirer ba candidature na bino botike la ndeko na bino yaza elombe a telemaki po mikolo mususu bato sa biso toko bela mingi mpaka José Ndundo yonde sangisa baleki pesa bango toli ete tala mwana na biso Valentin Guerengo ye a solo azay lombe a lakise komiso mabato etumba ndenge zalaka to pesa nde ye makasi